Namona Camarade nanga. Journaliste mwasi na mobali. Un bon sens que je suis face à un acteur, une actrice. Une actrice plutôt. Une actrice qui s'exprime très très bien en français. Ana balakine te. Et puis ana problème te. Eloko na oloba, mama na oloba oyo, il faut ka nani makuda nazala kuna nde makambo na koloba. Mutu te. Baye kokaka babi, elle a beaucoup de trophées. Soki kutu na États-Unis, ozocomprendre ke esila na batrophée ebele. Bongo na Congo. Esila barole Makasi. Soki na États-Unis ozobaki, fo babenga Sila numéro 1, mutu comédien na liboso Liboso. Na chaîne américaine, Américaine, anglais, eza interview. Sila eza komona. Sango ya somo, hein. Sikoso toye, tolobi ke Sila na numéro 1 ya bacomédienne na bacomédienne mibali bakotisaka sa kati pa président bo babokani ngunda na poto, azonga ne Kisasa te. Ah? Président bo babokani ngunda na poto, soki ke Sila na numéro 1 na bango, tokosi? Tokosi te. Ah. Baka effort. Basa ba effort. Asali effort ake États-Unis. Baotourne na bango ebe ebele, mais baokoma nde E asali te. mpe effort ake États-Unis. Yibaki Eh, normal opema. ka. Abaki opema. Normal ka. Eyokani te? Normal. Normal ndenge. Normal ka na par rapport à réponse. Bon, parce que biso par rapport ebekendeleki eseni okoke bapoto mosusu, okende okende oka inaperçu. Parce que bakende bapoto ezalaki ebouchaki, oke poto nde baesylvie bongo, oke poto na sécurité en fait. Bongo oke poto yo moko oza mwa stress par rapport oke poto en famille. Quand c'est en famille, tu te retrouves nana d'orchestre, tobeta masolo na kati ya avion, tosala escale, toleka, tokobeta masolo, c'est différent. Eyaki na business class. C'est normal, biso tokende na business. Biso tokende na business mpe kaka koya ya na business na économie, tokokitaka biso nyonso kaka na akisa be bango ya bijou baza aire nini na parke yango po baki olala bango mibale. Apui baki olala na ndenge nini? Se so tolandi bien, baya na biso ya théâtre, balala na bamibali bango na bango. Très bien. Totokela baparamètre se balala mibali entre bango na bango. Makambo mpona koyoka, tozala bamike, bacomédien balinganaka. Bango na bango. Ya Solo. solo. Mwasi nyonso déjà mela masanga makasi, azalaka na baposa ya makasi, ekenda esengaka. Sikoyo ndanga mela masanga makasi. Nabi apesa exemple, babi bamela masanga jour yango. Ah, ya bijou makasi. Amela masanga peut-être ekobeta déjà. Likambo yango, likambo yango. Ekoma ezwa. Eyoka. Kaka, ekota kaka. Ekobata Carmelo Dia. Ja. Ekota. Joka baza bacamarade, babandaki kosoba bana mibali. Mibali, voilà. So, comment expliquer chéri nono akolamusela Bijou la reine likambo modèle? Nde oyo seke Bijou amekaki. Est ce que Bijou amekaki to chéri nono taproposaki? Te, Bijou amekaki. Tolaka, tokende baparamètre. Baparamètre kaka. Eza chéri nono to Bijou na temps normal? Avec beaucoup de respect que moi je dois à Bijou, elle pourrait, afaki pas aleka na TV po asala émission kose justifier. Voilà. Ezala solo, ezala solo te. Dorcas, babiso nyonso toka baerreur ya bavie na biso, tosala, totambola butu, tomela masanga, tomama, ekomela biso pe te mati okobika yakaka tosungana. Boloko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Merci d'être là, merci de vous abonner, merci de liker et de commenter. Dorcas Bolokoko Abakukavi, Gauloise à vie. Merci na bino nyonso oyo. Bozo continuer à s'abonner. Puis bah meilleur vœu na bino nyonso, meilleur vœu na Babakouk, meilleur vœu na ba Gaulois et puis joyeux Noël, joyeux Noël parce que et lundi ne ma Noël et bandi. Joyeux Noël na batu nyonso balingaka Dorcas Bolokoko, ngapi na linga bingo no mingi. Merci mingi na les bons bouta mufinuku Europe. Merci à Sam Koukou. Les nécessaires, Motema Yeme Coucou. Hervé Mbika, il homme à battre l'ingénieur. Papa Nassoraya, merci à toi. Et merci encore à Maman Zozona Inde. Yabiso Moroma Zozo. Noël ezali lundi. Merci à Mazozo. Et merci encore une fois de plus na Maman Elimbizi, Maman Afi Mayemba, et puis pourquoi pas, na Maman Yvette Pemba, merci na yo, Maman Aimé Kyungu, merci na bino, tous s'abonner, tous s'abonner, tous s'abonner, tous liker, et puis tous partager. Je suis avec Dekari Bashia, Bashilove, et Angamoro, tous solennel, Penza Pembe, na Nenga Osaranate, et merci à K20 de l'Université Gladiator, merci à Lili Tété, Roméo Mouchani, merci à vous, et avec Dekari Bashi, on va parler de Sila Bissalou, et de toutes les actualités, hein, actualité news, il y a théâtre, trop bête, en haut, vraiment, lelo ma vérité des amis. Nga na boy ba misa lokuta. Nga na lingi penza to ye, Tozala sincère devant bato. Merci na babakuku nyonso bazopartage film na biso ya Sila Bisalu l'américaine. Et puis merci mingi na babakuku oyo baza kovote. Vote eza kosila le 26 décembre. Tovote massivement. Nayebi te e bozolobela bike, bozolobela vote te, bozolinga toganga ndenge nini? Tobanda kocrier awa na baplateau ke bovote, bovote? Non, tokoforce mutu te. Yo oyebi kozali abaku. Le 26? Le 26, vote esila le 26. Tovote Sila Bisalu massivement. Aza déjà presque, atikali na baseconde mpo akoma premier. Donc tovote ye massivement, ekosala biso bien. Décaré Bashi ya Bashi Love, papa Dubai, eh. Ah, babi yo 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 Dubai, eh, bonjour. Voilà, bonjour à toi Dorcas Coco, bonjour à tous nos abonnés des Bolokoko officiels. Voilà. Je vous dis un grand merci. Moi, on m'appelle déjà Décaré Bachia, l'homme de Boya et Makambo Ezali, garçon 1m70 par choc à Kingo Mwembe. Eh, yo 1m70, yo kosala bato. Ah, 1m70. Te, yo kozala 1m50, yo amokuse yaya. Naza 1m70, Bolokoko. Eh, kamaji ezomedira. Ofutaki mpe moko ofele te. 1m70. Eh, likambo 1m69. Mais ça, pour 1m70. Vandaka Donc, voilà, je vous dis un silama. grand merci. Meilleur jeune à tout le monde, la biso, meilleur fait tout balinga, tout baba tout, il y a monde entier, je vous dis un grand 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 merci. Pourquoi pas aussi ba fanatique tout, il y a Boloko officiel, je me rappelle ba commentaire qui il y a un moment où tu as être papa, être dans cette émission, vous avez des très belles commentaires, je suis vraiment très très Vraiment. redevable face à vous. Je vous dis un grand merci, un grand merveilleux aussi, joyeux Noël à tonton K20, hein. K20, hey, Le gladiator. Gladiator makambo eza penza. Un grand merci à Roméo, un grand merci à Linga biso. Voilà. Merci beaucoup Décaré Bachi ya boni santé. Ouais, santé, Dieu fait grâce, on se bat, tozali. Boni basanga Dubai non koko te, bayibaka bakuku nini na voyage bosakani te. Problème te, papa, problème te. Eyota likolo ti. Ah. Ekita de génération en génération. So mama bani kokende, après il faut mama voyage ba place mama longa. Alors ba place mama bezomona bato ba reconnaître yango. So mama no voyageaka na ba occasionnellement et ça ba bien te. Parce que aussi la salaki tour du monde. Mangela. To comprendre la tour du monde, bana États-Unis, akangi ba photo na bana ba statue. Tout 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 c'est ça bango. Excusez, voilà. Statue, il y a des rocs, tout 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 tout. Après c'est pas kochiter na Europe. Donc ça veut dire que surtout que ba toketa Dubaï déjà, Dubaï et alors na visa te yango kana caché. Mais le fait que derrière okende kaka okita kaka Mata avion, subi na avion. Subi na avion. Eh, yoka gu tika bo suba na avion makasi. Donc voilà, et là, il déjà qui dans le jour à venir, pourquoi pas tout France, pourquoi pas Canada, Vraiment. pourquoi pas États-Unis. Donc Dieu fait grâce, ton les paysans, le a des le a boloko, le a le le a songolo. Donc, et on a ta famille. Vraiment. Il y a bang exact. Eh, Normal ça. Sila Bisalu na Dubai, eh. Ah, bon séjour à toi, Mam, c'est mais tout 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 la Burj Khalifa, tout la Eh, kamaji ayiba nkombo. Tout la kuna, tout tout la na moko ni na chaîne na mall. Eloko ba mo ba ibero te. Bon bébé, on te Na chaîne na mall, tout la charge, tout la, bref, voilà. Beaucoup d'akutana Voilà. na Dubai awa. Voilà. Mais babi file, on dira komi mama mama baapprente, mama guide, parce que ye on dira komi mboka nyonso azosimba. Baartiste baza komi koenvia. Piane mabe te, faut ba star basala ba sortie. Ah. Chef de remarque moi ka faire aza na alibanda mboka aza boye aza Ba musicien ba voyage- ba voyage voyageaka. ba comédien. Déjà la base, on se voit par la façon ba vérité sur le plan commerce, sur le plan côté kalibana mboka na les réseaux sociaux, entre la musique et la théâtre, te musique comme ozonga théâtre aza da place makasi ya musique. Bato to bazalaki concentré musique, théâtre, théâtre kaka bakoka. L'autre est là pour preuve, bacomédien bas'impose, bapesa bakombo, bapesa bafanatique nango. Bakombo, voilà. Eloko ezalaki te. Tomonaka ke bayelaka bamusicien bilamba, bayela bamusicien, bakaba bamusicien bambongo. Ekoma mpe ke un journaliste bakabeli mpe 2000 $ ba fanatique bongo 1000 $. Mpe yaka na bacertain nombre ka ya bapersonne to mpe bamusicien. Ntango ozokota mpe na bacomédien, cela veut dire qu'il y a une modernisation. Il y a le temps bacomédien mpe basouffraki, il y a le temps bacomédien banomema basec na mokongo, baoki Batournage, bavalise. Bacomédien te, parking etondi. Etondi, bakoma bavalise. Mituka te, elo eza peut-être bakoma bafilm ke moto te na mutuka nde batiango na Angers. Ça veut dire que tokende étape par étape grâce ozo yasanga elongo mpe nanga dekare nde ndenge na tourne na Nigeria. Bongo Nigeria ezala bana mboka mo batongaka uniquement mpona bacomédien batourne bafilm. Ok. Ocomprendre, asaba biso akosi so na so abosani te, onde asaba abidekaka nde tobaki batourne na bango nyonso mpona onde tojouer peut-être na ville ya Kinshasa boye, c'est qu'il faut zala peut-être aujourd'hui na Nollywood to mpe ndeni. Bon, yango so remarqué ndako namonaki na film Nigeria wana. Donc abi bango nyonso bakende peut-être na Matadi. Ocomprendre, ça dépend bacontrat na. Donc c'est pas baniveau wana bacomédie baza kovoyage, bavoyageaka peut-être kovoyage mosu ya kovoyage, bakoki kobongisa terrain. Peut-être sila aki obongisa terrain na Dubai kuna, tomona sila akendaki États-Unis, asali sila l'Amérique. L'américaine. Mpe sila. Mais bato baseki yango. Te, okasi wana nde. Babe ezwi te. Te. Azangi inspiration. Manque argument. Sotela émission mingi ya bato balobela bato misusu, osoti bana baargument te. Te, d'accord. Quand on dit un artiste, nayebi te eloko epusani. Bon, c'est vraiment totala na novelas babengango dans la peau d'une d'une autre, voilà. Okoma dans la peau d'une autre, moto akufi to moto aza su te, akoti na nzoto ya moto mosu, asala incarnation ya moto wana, atransmettre bolingo ya mama na epa bano atikaki. C'est dans la peau d'une autre. Quand je dis Sila l'ivoirienne, c'est ce qu'elle a vécu, oyo avekaki, oyo amonaki kuna. Aye na innovation te, aye na janspile wana. Aza musicienne te à la base, akobina lokola musicienne te. Voilà, akoyemba mpe lokola bango te. Akoyemba lokola ene tina navandi na plateau awa, nakoyemba te lokola bayemba na majabu. Voilà, très bien dit. Nakoyemba wana ndenge nde ekomata ngai, navona ngai kozika, navona ngai mabebo etali nga ku te. Baabio, basoprano so mpe banini baloba kuna, mata kita, je ne sais pas. Mon problème eke nayembaka nzembo oyo balobaka la musique na classe, oza notion classe. La musique, c'était son agréable à l'oreille, c'est tout. Ezalaka agréable à l'oreille na suka wana. Ntango sila ayaki, ake États-Unis, ake bafrance, asali tournée ne wana, ayalaki so sila l'ivoirienne. Mona tata Congo yaka mama ona papa bana onyokola, akomi na pasi, azali na pasi, akomi na bomengo, azali motema mabe, asuki boye, ezalaka yaka, c'est la routine. Voilà. Il y a pas de, il y a pas de nouveau, du nouveau. Yaka tomonaka bilongi moko moko. Neti ya bafilm mpe be tomona na oyo elekaka na chaîne so YouTube. Yaka il faut tosepelisa. Omonaka mama étoile, mama étoile, ma top, ma top. Aziza azalaka. Aziza kaka. Voilà, très bien dit. Ocomprendre, mokolo chef asalaka elongo ya mawa to elongo ya oseka, il faut forcer kaka nasa otoki esileka. Pile pile. Pile lisusu. Baseki, babi eza manque inspiration. Yaya, manque inspiration qui manque argument. Ozatanta baémission, bon, fotalaka baattaque, ocomprend que rien n'est bon. Omona émission malonga, tala emonanaka na attaque. Attaque eza na malonga te. Soki ya eu des mots potu na mot potu elobata ngefa pelengenu na pelengenu ya malonga eza te. Ntango osila esali sila l'ivoirienne, boseki ti ene bosa peut-être eloko bato oseka te, tosango bien. Basalaka peut-être majabu comédie, basala peut-être école soki ndimba majabu wana, ezalaki manque inspiration te. Ntango wana ezalaki temps libre, c'est bokoma chaque jour, bokoma te, bokoma na majabu comédie nde. Cela veut dire que ya bainnovation, toboyi te, toapplaudir yango, c'est une belle initiative. Bacomédie bazoyembana na ndenge ya kicomédie. Voilà. Soso style l'américaine, omoni bato mosusu yaki des tonneaux vide oyo basala mayele te. So remarquer, bato ebele basala makele na réseaux sociaux, eza bato bazalaka bamikala ya bato mosusu, baluka basuccès, babebisela baninga barelation mpona baplace bazalaka to bao baganye baconfiance place bakomi. Soki leselo nga de kaka nakosala na vie te, ntina akota sa mabele ke nabebisela moninga moko place azalaki po balingaka makasi, jamais de la vie. En tout cas. Sila l'ivoirienne kano, sila l'américaine kano, mama makambo fo batuna Sherika Tumba, mama fo batuna Sherika. Babenga likolo yango, ya babenga so Sherika bafilme te, belle. Nalobi tala, on est parti, c'est parce que si je parle pas de son oleka te na Belle Art Télévision. Voilà. Je suis pas Sherika son oleka na Belle Art, je suis pas Sherika son oleka na SF. Sherika oleka na SB, il est Sherika Tumba avant na ndako ne aliaka mbongo nde azalaka litama makambo tout. Ok, aza oyo aza te mpona bachaîne wana, notamment tous les comédiens baza te mpona bachaîne wana. Sila kobenga koma kobenge mpe te, aveneka Sherika Tumba. Le problème ke asalaka baanalyse solo, soki eloko eza intéressant, eloko eza nouveau et attire attention na yo. Yaya, tokoma tovandi be peut-être batableau tomona très intéressant, tomoni batie elongi ya Bob Marley, Donald Trump, voilà. Moto aza fier na zemi et puis c'est extrêmement attention bato. Et puis surtout olobela peut-être mwa tableau oyo, soki toyemi kaka tableau na Beaux-Arts, une semaine explication nakosi, parce que omoni eloko nde batiaki boye, ça signifie comme ça. Voilà, bato badétail na yo obi nalembi nana bilano castel. Moto esali na place. Voilà. Donc ça veut dire que un artiste ana besoin te ke babenganga kaka kuna mpona lobele. Non, à moins que moi, c'est ma sœur, moi na papa na ngai Elombe, elle fait la fierté des cinéma congolaise, je dois la soutenir. Comment je dois la soutenir? Na na posa ta benganga na film mpona tourner. Voilà. Mais nakokende oloba makambo oza na sens. Ocomprendre to na sens ke biso tokosaka makambo tonafinga sila banda kala soso oke oya problème te. Bobi film yango sutu, me botali film yango baletiske bopesa na badétail omona ebinaki chance. Botalaki, batala yango. C'est botalaki. Voilà. Ndenge la tâche bango kala na maîtrise su te, nani garçon voyage boye nakoka su te. Ekoma nini? Garçon voyage, tu prends. Kamaji, nayebi bien. Nazokoka su te. Ozonga su Dubai. Su Dubai, baprogramme comme ebele, est otala su bafilm su te. Vraiment. Botina na WhatsApp, s'il vous plaît. Eh, Kamaji. Ezosanga bosko tina. Je supporte plus. Merci beaucoup. L'interview de Phil Bissalou sur chaîne américaine Bouger, hein. Nayaki na chambre mosusu, totoki nana Baresi. Aza na chambre mosusu, Baresi aza na chambre mosusu. Donc kaka baza benga na telefone, omona nini yango kuna, ngabi nini kuna, otala na kuna mida osala live, asala live, amonika ye mobe mwasi atie da plante milai, atie lunette na matalatala. Nita kitoko, nita est-ce akabela nga. Tare mabe te, totika kokosa baventure. Napesi ya Thérèse a raison. Thérèse soki lobaki yango bi sila akola na Gombe. Gombe na ville. Omoi bana bakola na bagombe, bakola na babonne vie, français na bango na biso ezalaka différent. Omoni mwana osalaki ndumba ya Gombe na mwana osalaki ndumba cité, français bango ezala deux choses différent. Bana osalaki ndumba cité, baforce ya français, bayekola français makasi. Wana bakamana bandumba nde bango ndekenda, ocomprendre? So na kama na ndumba mpenza, mwana ville abanda mama batop banda kala, ayi top ya mama mosusu libanda banda kala, français ezala baaccent mo boye, osentir ke oyo baba français. Quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, on apprend. Quand on connaît, ça coule comme de l'eau au robinet. On comprend? Akende yango une facilité, on sent que si la aba genre bayaya oyo bakola mpe na ville, bazwa temps mpenza ya éducation, éducation oyo balatiniste. Sikoyo likolo nango, ntango aye na réseaux sociaux, on sent expression d'abord d'un artiste. Yoka journaliste, tu fais toujours des rôles trop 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 étrange, trop trop mal. Abi na esekeli oyo esekela français. Ya français ya bana nzala mpe te. Esekela keseni ye. Makasi. Esekela pasi eza na esekela forcé. Yango ezali. Tozoluka po toala yango te, tozosenga bakabela biso na bona. Yango eza, toluka bazozo, toluka bapasi eza bazozo. Ozo comprendre? Parce que quand elle s'exprime, j'ai l'impression que oza face à moto akenda classe. Voilà. Oza face à moto oyo acomplexe te, azala ntango wana ebeti bolokoko. On sait Nzambe, Nzambe mutu mutu ana temps na ye apesa bato lipamboli na bango. Bato bato andimaka te ke esila komi esila koko. Vraiment. Lelo lelo interview. Mère actrice aleka na chaîne américaine. Interview ta moke esila asali wana, si babi ke une comédienne de la RDC, tu joues des rôles drôles, voilà, c'est ça les mots. Des rôles drôles. Si fille wana américaine ayebi kaka English, "Hello, how are you? I'm fine, and you? And sick, you can sick." Akota akomoka lingala osila loba parce que apesaka lingala te. Tobanga sila ko. Tobange makasi. Tobanga sila te na baexpress na koto, tobanga ata français na ye mpo na bango nyonso asala banalisa na ko wana bakona te bate ata mama bongo ala chevie asila na français te, yana sans polémique. Te wana raison. Onga ba vérité. Yalobi tokoma interview. Moko moko. Merci. Ozomona. Kabajinanga. Journaliste mwasi na mobali, que je suis face à un acteur, une actrice plutôt. Une actrice qui s'exprime très très bien en français, ala balakine te. Et puis ana problème te. Eloko na oloba, mama na oloba oyo, il faut ka nani makuda nazala kuna nde makambo na koloba, ocomprendre? Ala balaki te. Quand elle s'exprime, elle s'exprime très très, elle dégage la fraîcheur. Elle dit toujours: "Nous avons des difficultés quand pour des tournages, il y a des élèves qui, il y a des enfants qui reviennent de l'école, ils doivent prendre des invités et donc ils doivent rétiguer, donc tout ça la difficulté." Apesi na badifficulté na mboka libanda, peut-être bakonza libanda basunga biso, bayela biso en aide. Aleki na TV, acritiquer nani? Mutu te. Afingi nani? Mutu te. Bayekoka babi elle a beaucoup de trophées. Soki kutu na États-Unis, ozo comprendre que Sila na batrophée ebele. Bongo na Congo. Sila barole makasi. Soki na États-Unis, ozo baki fo babenga Sila numéro 1, mutu comédien na liboso aleka na chaîne américaine, baanglais, eza Sila. Eza komona yebisanga. Sikoso toye, tolobi ke Sila na numéro 1 ya bacomédienne, na bacomédienne mibali bakotisaka sa kati. Pa président bo babwaka ne ngunda na poto, azonga ne Kisasa te. Président bo babwaka ne ngunda na poto. Oyebi te? Nayebi te. Aluka mokanda. Aluka mokanda, bongo ayaka. Soki ke Sila aza numéro 1 na bango, tokosi? Tokosi te. Effort. Basala effort, asali effort ake États-Unis. Baotourne na bango ebe ebele, mais baokoma nde. Te, asali mpe effort ake États-Unis, baki opema, abaki opema. Normal ka. Eyokani te. Normal. Normal ndenge? Normal ka. Na par rapport à réponse, bon, parce que biso par rapport ebekendele keseni, okoke bapoto mosusu, okende loki noka inaperçu. Parce que bakende bapoto, ezalaki ebougeaki. Oke mpona ba Sylvie, bongo oke poto na sécurité. En fait, bongo oke poto, yo moko oza moins stress par rapport ke poto en famille. Quand c'est en famille, tu te retrouves nana d'orchestre, obeta masolo na kati ya avion, tosala escale, toleka, tokobeta masolo, c'est différent. Eyaki na business class? C'est normal. Biso tokende na business, biso tokende na business mpe kaka koya ya na business na économie. Tokokitaka biso nyonso kaka na Addis Abeba ngo mpona oleka na Addis Abeba. Na poto yango ezwi te. Normal ka. Normal kaka. Baboyi bato ebeye Gabi, baboyi bato ebeye nzala. Mais oui, nasali mabe te, asali mabe babe nakofuba atikeli atikeli bon déjà. Wana yala bamoto agéré. Nayebi te, nalongwa mpe ndako da kala, ndako nayeba so mambeleka kuna te. Nalongwa ndako yango kala, nayebi so mambeleka kuna te. Nayebaka su te. Nayebaka ezalaka Sylvie ndako gère, abengaka ye, ndako obenga, je sais pas, bakoma mpe ebele kuna. Bato mosusu bana baconsidération te, bamosusu te bazanga na mosusu balobaka na ndenge te, bazwa lobaka bacomédien na bacomédienne na bajournaliste, on dirait ka nani. Mais bato mosusu mpe basala 26 ans, baluka poto ya Gabi alobi. Poto ezango kani, Gabi alobaki nako temps à temps. Moi Dorcas Bokoko, omoni poto ebi ya Gabi te. Irsi aluki poto ya Gabi, ya Gabi, ya Gabi baza na ba Irsi, bayebana. Irsi aluki poto. 26 ans. Irsi aluka poto balolenge ebele. 26 ans. Mpaka ba ya grande sanga baluka poto, tia koma niveau kozala danseuse, akoma mu dansa, mais akenda poto te. Mais jour avandaka bebunza, basaleka grâce abetaka DV loterie, agagné na DV loterie. Koke poto yango fin du monde te. Mpe so etangama etangama, so etangama mpe etangama mpe kozala mpe ka focus te, ka fona ke poto, fona ke ka, fona ke fona ke ka poto, parce que soki ovandi mpe na Kisasa, so boconcentre ka bamama mpe bien, vie mpe ezalanga mpe kaka bien. Eloko tolukaka na vie, eloko stabilité. Tolukaka stabilité, oza mesure kaka ke soki mposa omela bière, omeli, oki mposa ozwa moto, ozwi, oki mposa olala na hotel, na olali, ozala na problème te. C'est ça. Mais soki yano mpasi asali plaisir nga mimo na poto, ela mpo abeta mimo na poto, ela problème te. Après 26 ans, voilà. Merci beaucoup Décaré Bachi. Parlons maintenant de et de Maman Mpela et Bijou la reine. Eza kopela moto. Bijou la reine, Maman Mpela na prison, asenga chéri nono bakende obima na ye. Dorcas Bolokoko. Mais ye alobi eza mambo lokuta, démentir. Maman Mpela kosile makambo. Dorcas Bolokoko, mona terrain oyo, il faut tozala vrai na biso moko. On se voile pas la face, hein. Voilà. Si mama Epela azwa courage ya koloba makambo wana na télévision, seke emataki ye. Naka émission moko ya bia Thérèse asalaki, abaki ke baye mama Epela abetelaki da na tournage ke ebia Bijou asenga mbai nalala na ye. Dorcas, tosala eloko bien. Ya Bijou asere na nga, mama Epela mpe asere na nga, bomba basere na nga. Nazongi na émission moko natalaki na réseaux sociaux kala, mona bayambaki mama Top. Mama Top abe azwelaki Bijou la reine ndoto moko ya humiliation, bakohumilie ye. Quand on dit humiliation, humiliation ezaka te ke otikali motakala, bato baohumilie libanda. Humiliation eza bato babiloko ya motakala te. Humiliation eza baforme mpe ebele. Tokende bacontexte mibale, bato balandanga bien, bato badéformateur information, oyoka bien mama na oloba. Je vais dire quoi? Mama Top aloteli ya Bijou ndoto ya humiliation. Le humiliation ayokaki mama Top bahumilie boye. Toye na makambo ye na réseaux sociaux ya mama Epela, bakangi ye. Mama Epela alingi na te, babi ke ya Bijou asenga mobali na ye nono bakende kolala. Tout ça bien. Ya Bijou ezalaki na aire na contexte ya mama Epela, bakende nango ya Bijou. Voilà. Mama Epela ezalaki aire nini mpo baki ya Bijou bazali aire nini na parke yango mpo baki olala bango mibale? Apres baki olala na ndenge nini? Se so tolandi bien, baya na biso ya théâtre, balala na bamibali bango na bango. Très bien. Totokela baparamètre se balala mibali entre bango na bango. Makambo mpona okoyoka, tozala bamike, bacomédien balinganaka solo. Entre parenthèse, ya Bijou ye na télévision alobi boye: mobala mama Epela bagu na ye te. Olanda. Pourquoi? Parce que azoso mpe minu jaune. Alingaka mobali na minu, na ceinture, na chaussure. Siko awa babimisi biso photo papa Eric oyo biso Dorcas. Nayebi te, romeo faci yango. Oyo eza humiliation te? Eza humiliation te? Humiliation. Ok, nde ntango mettre besoin de la place. Besoin de la place, voilà. Très bien. Humiliation pourquoi? Ntango ohumilie mwa mobali oyo, so babalation plus humiliation, ofingisi papa Eric. Peut-être na jour yango papa Eric azalaki ya olala na mbeto, alalaki na ye, makambo eleka libanda te. Po soki papa Eric yabe makambo oyo ya kokanga epela, na ndimi teke papa Eric yanga permettre ye biso bima jour wana libanda. Babi libala ese ekufa. Toke malembe. Soki libala ekufa, c'est que peut-être makambo mama ya pame epela alobi, peut-être okopesa ata mwa 70 % ya raison. Pourquoi? Mwasi nyonso déjà mela masanga makasi, azalaka na baposa ya makasi, ekenda esengaka. Sikoyo nanga mela masanga makasi. Nabi apesa exemple, babi bamela masanga jour yango, amela masanga, peut-être ekobeta déjà likambo yango, likambo yango. Ekomezwa. Eyoka. Kaka ekota kaka. Bata Carmel Odia. Ekota. Yoka, soki bongo, tokeka baparamètre kaka. Wana baparamètre, wana baparamètre. Likambo yango ya chéri nono. Chéri nono, likambo ensemble ki monene amizwi aya, mais sali mpe ya fulami. Bijou, par rapport ya bijou, je vais expliquer ça. Bijou nde bataille nyonso ba K20. Ba K20. Par rapport baminu. Baminu, baceinture, ça amoni K20 yango leke mpe. Tobalekaka sa age te. Nalinga na K20 te, pardon. Eponi akeloke ma mokolo bongo nazwa te. Tozonga. Tozongi na paramètre. Tala boya ye. Abakour, nalinga mo mbalo na émission te. Toka na paramètre. Paramètre chéri nono, tokei. Chéri nono ayebisi, chéri nono ayebisi mama Epela, jour ezalaka na prison, Bijou asengaki nga nalala na ye. Ya Bijou alobi wapi mobali? Donc ya Bijou adénigre chéri nono. Saka apekaki ye déjà, oyeba ndenge aza mobali, aza mobali. Mpona so atali oshuka au cœur ya Karine Mpala, napesi mbote ya Karine na biso, ya pame Epela avanda na chéri nono boye, ya Bijou avanda na papa Eriki, babanda kotala na boye, bazalaka bavanda ata face à face, l'œil en l'œil, misu na misu, ok. On suppose baza bacamarade, babandaki kosoba bana mibali. Mibali, voilà. Comment expliquer chéri nono akolamusela Bijou la reine likambo modèle? Oyo seke Bijou amekaki. Est ce que Bijou amekaki to chéri nono taproposaki? Te, Bijou amekaki. Tolaka, tokende baparamètre. Baparamètre kaka. Eza chéri nono to Bijou? Na temps normal, avec beaucoup de respect que moi je dois Bijou, elle pourrait, afaki pas aleka na TV po asala émission kose justifier. Voilà. Ezala solo, ezala solo te, Dorcas, babiso nyonso tona baerreur ya bavie na biso tosala. Totambola butu, tomela masanga, tomama ekomela biso pe te mati okobika yaka tosungana. Nayebi te so nakosa Romeo. Te. Omela masanga. Yanga. Ya se. Se Mathieu. Se Mathieu. Yaka to. Yaka tosungana to ebima mpe kaka. Babi et puis frère Mali, babi na bacomédien, il a dit juste pas le bon ça, mami na bacomédien, bacomédien so bakutani esika moko so banye yaka tosalaka makambo. Soki Mathieu mpe bokosungana, soki nakosungana yango, bokosungana na contexte nini? Est ce que mama Epela, chéri nono akoki kokosela Bijou likambo monene bongo? Mpo na dossier mama Epela, ya Bijou bakangisi nga kaka dossier mama Epela, chéri nono, ya Bijou asengi chéri nono. Soki finalement ya Bijou ka yo kombono, ka yo ka kombono déjà, la base, moi je dirais que mpona respect papa Eric, mpona respect ya bana na ye, mpona respect bana na ye, respect bana papa Eric te, papa Eric da baboyana. Aza mobali te. Ayi mama Epela nde azimba aka. Babi boyebi te, baboyana avant de pas efani yo kaka yebi te, nga yebi te, yebi moto alobaki te na matete. Toke makambo oyo ya logique oyo toyebi po tomoni nani. Bakoma ola na salon. Okisa réflexion, s'il te plaît. Ya lobi boye, chéri nono aza goût na ye te, ya kolinga chéri nono te, aza mwasi, aza ya mobali. Mama Epela ala goût, mama Epela aza zimba ta niveau bokomi. Vraiment. Oyo babarcelone ko bakoma niveau wana te, oyo bacardozo, soki Cardozo mille espoir eleki bacomédie ebimeli na esprit po Cardozo mama ebimeli ya somo. Ya somo. Yango yango. Bakangisaka yango, eyinda mpenza, emata baémission, ekiti badénigra Cardozo mille. Se justifiera te. En aucun jour Cardozo se justifia. So combien plus force bino bayena so TV, bokozwa bamaîtrise ya makambo te. Bopia tolini na baleki boya na nsima. Eta Mama Epela, soso likamaki, soki Mama Epela yango azalaka mpe lesbienne, yango ya solo to mpe 43 yango, okoka koexpose songo na télévision? Vraiment. C'est soki so tocomprendre, c'est que mama Epela la na chéri nano basala maifion maifion. Po babe Mama Epela mpe mobali, c'est Mama Epela tuti chéri nano, chéri nano batuti batuti, basali maifion maifion, po toyebaka likambo seke na ndeni. Vraiment. Sikoyo totie pembeni ya Bijou, silama s'il te plaît. Akoka te. Internet elingi succès. Te, succès, succès. Modere ayaka baolinga koma porte parole ya Belleville. Déjà faut bayeba eloko, eloko basala Belleville, Belleville osalaka yango jamais. Ata mokolo atalana. Jamais de la vie. Quand tu viens pour parler de quelqu'un, il y a baargument ezama, eza solide. Voilà. Il y a baargument oyo ekoki peut-être naye bapoa likambo ya bongo ya moke esili. Nani Belleville asali boye, naye nalobeli Belleville asali boye. Non, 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 Belleville sur quelle base? Naza protocole sur quel? Toyebi ke protocole ya Belleville ezalaka demeure na mokuse, attaché de presse ayebani officiellement, parce que biso bao nyonso bambolombolo nyonso baloba wana, bazanga nyonso batelengaka. Baeloko te, bayebani te. Bijou la oza ngomba Kilimanjaro. Bijou la wana obuja lemba. Bijou la wana oza ma prophétesse. Bijou la ntango oleka na te, bato ebele bazalaka te. Ozala Bijou la wana ava Belleville. Abosana, abwaka na mai. Biloko neti bakoswana mibali na TV, ça rend les gens ridicules. Et puis yo mwasi libala, soi disant. Mwasi libala, babetela biso okenda ti. Namona bazana bayele. Soni modèle, ata yo mabala esama tete, ezala nango bongo. Belle famille na yo oyo baboyaka peut-être babala to bayoki boyokoso bato babêtise ya réseaux sociaux, peut-être bamiso neti babiso toleka baTV, baréputation se ebeba nango ya malongo, ezala supe te. Aya na famille biso bazodute ye neti oyokaka makambo na ye, soki bandima babala mpe bongo ya Bijou na baréputation na mabe, babala mpe bongo, soki bayoka so na modèle babêtise ya modèle bongo, bozosonela mobali chéri nono lisusu, eza ata bagarçon mouye ya YouTube. Neti banani? Bagarçon mouye. Tanga tomo moko. Soki bachéri nono azalaki lokola ba Banani? Tonton Loulou. Bayao. Omar mpe, Omar bade mouye te, mais normal ka. Mouye fundeni. Garçon mouye te. Banani? Bashilia. Mouye, Shila mouye, Jeune mouye, bana bamouye, Grâce Luzolo mpe mouye, Ronel mpe mouye, bagarçon mouye ya son mpenza. So bazalaki so bacheno bazalaki bongo, ah. Merci beaucoup, Décaré. Mais normal kaka. Olinga na muya so, yebi muya so te. Muya so yaya, eloko yango. Likambo mbuma. Oza nango. Mbuma esolongo tozoma muye. Il faut vraiment muye. Tokoma litoi. Tokoma tato. Moko mo ba président Bobo. Président Bobo. Très mouillé. Président Bobo. Hans Zolo. Le président Hans. Hans Zolo. Babarezi mpe baza mouye. Baza sec. Ah. Baza mouye te, yoki barezi mouye. Mouye. Mouye te, sec. Nini banani bona basi na basi basa mouye baza. Bamuya son. Bamuya. Bamuya son baza. Baza te. Bamuya son théâtre. Sila mouye te. Te, c'est la mère te, neti bamichu mbembele. Mbembele, balinda. Olinda te, Linda tiene makambo. Linda te. Olinda normal ka. Ah. Je par rapport à elle va présenter, c'est bon, hein. Mouye. Si voyage na voyage de mon mouya son. Afi mouya son. Mouya son. Bagarçon mouillé. Ya nani mpe voyage oteke États-Unis, moko aza mouye. Ya nani? Mama oyi bamemi aza mouye. Ah, c'est normal ka. Bafaka bacardozo mille esprit bamuya son. Yala bamuya son. Ah, zuya. Normal ka. Te, bamuya son. Ya Liza muya son. Te, Aïda Kapilas muya son. Bango bamuya son. Ya Nicole Ebakata. Te, ya Nicole ya makambo te, omamone te. Sylvie bamuya son. Yaya, normal ka. Sylvie amuya son te, Sylvie. Sungana tango dakwata muya son. Sylvie amuya son te. Normal ka. Daili. Daili. Daili mpe mouye, muya son, muya son. Ah, muya son nani son? Kunaka Daili, moto ayebani ne. Siana. Nani? Siana. Nayebi ete mono ane. Kuna namoyeka Daili ya Sylvie, oyebi. Daili munanga nayebi. Joyeux anniversaire vaut mieux tard que jamais. Daili. Daili eh, muya son hein. Muya son penza. Faut cha muya son. Muya son. Soki muye. Alicias. Alicias c'est normal. Normal hein. So muya son eleki bato ya somo. Bato ba bafie bazwaka. Bazwaka te, bafie oyo bapesaka. Bapesa makambo. Somoni Michou. États-Unis. Dégage elo moko sans. Mwana mwasi akokota ye moko bavoyage pambapamba. Mata avion liboso bayaya de bayaya visa te. Yasali 26 azwi visa te, mwana ye kamba États-Unis. Mwana ye mba Dubai. Ate Michou moko. Muya so. Ana muya so Michou. Likambo ezwi. Muya so. Muya so. Ya makasi. Omona video esili alobi nalataki. Na visite réalité na Exodus. Sila azanga age nini? 25 ans. Hein. Po mwana moke osila ozonga ebiki esila ngai bibiku mokoni. Mais Exodus bakitisi bapriere mama Aline Mishka. Ah mama. Kitoko eh. Mama Aline, quelqu'un de quelque chose à l'anniversaire. Anniversaire. Mama Aline, joyeux anniversaire. Hervé, joyeux Noël, papa César, mama Aline. Tika bamuya so oyo. Mama Aline mpe muya so. Mama Aline mpe, mais sila mpe mama muya so mona te. Sila. Eh, mwa mokie. Mko ba muya so ye moko. Mama ya bango eh. Ndabwaka tatu mwa mabe awa. Mama ya bango. Somi mutala. Te mwa mwasi neti mwa lipapa moko beta robe moko abimi lokwa mineur. Sila oza na age nini totuna? Azosa visite ya Exodus. Oza na age nini Sila? On a fait dans l'Exodus kuna le 7 mars na kaka kuna penza. Na le 8 mars. Nasoki na ofete te age epusa ye na koli. Kaka libala omba moko. 27 ans. Eh. Ah. Na koli yaya. Bolika mama bilamba kuna yindi. Bilamba nini? Mama epela kuna ba na maroki. Mama baza grand mama di misina nzoto ezokweya ya likambo. Namonaki kambo yango. Yaya baba nde bapasteur de la foi. Mais neti kambo neti nayebi te. Famille, mais famille na bango balobi ya Gabi na mama epela batika koma mao na télévision. Pourquoi ya Gabi akobimisaka mawa aza malade na TV? Mais babi kefa belela mpe kaba toyeba mpe deja boso bayeso likambo ekomi tosouhaite te likambo ekokoma mpe elona lobi eboso toyebaki te toyeba ndeni fo toalobaka babika so likambo ya Gabi bafilamaka na komba mao. Ya Gabi baza copine copine ma copine abokati abi copine ya mao mais elle na problématique ya mama eh na problématique abi ya mama mpela mokona eh yana mama mpela abi ye te mama abi bijou na nani Teresa ya na ye so mabela ya chini 45 ans eh amwa mokie eh ya epela ochichi ochichi eh ochichi tosali yo nini? Ochichi baza lingbela te. Ah normal kaka boma wana tatu oh yaya bayebi bango lingwele na tatu. Bawa baza lingbele te. Lingwele ah yaya. Eza makasi eh. Eza elongi. Oh yaya. Romeo. Ye jour na ala lingwele. Mama epela. Ye na lingwele. Ya biso liboso, ya biso jojo. Quand ça na liboso. Nakangi so. Ah lingwele. Oyana ba lingwele. Nani? Yana. Oyaya. Yena. Te autokokisa nini 42 Mais so neti mama nani mama azobela Nzambe asunga mama oyo na babikisa ye. Babi succès film a dessiné croisé. Non, pourquoi? Pourquoi penza? Moi ça moi nayebi te mama tsene peka théâtre pe le théâtre ça zwa. Vraiment. Stabilité mo paza nango. Nayebi te nga na stabilité na tiki na YouTube. Ozo te. Ba boto pe so yima ba. To komi na suka pe to ba. Et la ça sili. Pour la somme ba problème comment comme ebele. Ah, il faut éviter. Mao okera ba scandale ebele. Le tala le somme miko ko kwa na nzoto boye. Ça grave. Grave ko. Tala boloko ko moto alinga vino moko aza te. Eloko somo ba bactère ko moko ebele. Chika. François ba ko moko retirer. Somo dans nsima YouTube esila nango te. Po batika YouTube na 2008 et na 2013 15 so bayele bakuta mpe actualité babanda makambo bakutaki. Donc retard na YouTube ezala nango te. Vanda na kimia, concentré na prière, sala na Nzambe après. Mais il y a pas longtemps matanga flotte tokutana na tozali na tozali na nani na mawa yango kuna epa mama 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 FBT. Epa mama FBT epa Nathalie tozalaki kuna, c'est que c'était dans le bon. Donc ça basunge mpenza abika sanga mabe toboyi toyi mpenza guérison. Allez, pasteur de la foi, guérir, allez, pasteur de la foi. Ah, pasteur de la foi. Pasteur de confiance. Bon, mais c'est le makasi mais pasteur de la foi. Eh, on likambo. Merci beaucoup. Donc, comme il a su, comme ça, des personnes mbote de clôture. Merveille, joyeux Noël, la biso, joyeux Noël à Madame Rokia Camara de Paris. Merci, merci à madame Ali, Ali Makamara. Ye par na Brazzaville, boss lady, babi salon de coiffure Kams na avenue Ampère, numéro 123, na commune ya Bakongo, référence Pissa. Wana na Brazzaville, pas madame Ali, Alima Kamara, babi boss lady, mère boss, ara moko, meilleur jeune à toi. Jeune meilleur vers madame Edouche Kabouik, trois fois star, la maman, mon cadeau du ciel, un grand merci. Merveille jeune, la maman Zozona N. Et on va se depuis quelque part. Merveille, na N, tu biso, Merveille, Dorcas Boloko, on va penser à moi. Merveille, peut-être la Merveille, na maman Jackie Decolor. Maman Jackie Decolor. D'Allemagne. Na kati Allemagne. Na kati Allemagne. Eh, Jackie Decolor. Olinga yango, hein? Ah, ben, Maman Jackie Decolor. Na kati Allemagne. Ndaleki Azati. La maman. Un grand merci. Un biso, abonné tout ya Boloko officiel. K20. Roméo. Bolokoko, un grand merci. Merci beaucoup, Décaré Bachi Akamadi. Tozela penza. Et le 21, le 20 comment? Le 22. Maman, bon année on a qui trop parce que nous avons comme ça la fatigue. MoneyGram c'est bon. Merci beaucoup. Western na MoneyGram. Tap tap En tout cas, merci beaucoup bandeko tout bolandi biso, merci na Baba Cook, merci na Bagolois, partagez vidéo, likez, commentez et puis tous s'abonner massivement na Bolokoko officiel. Nalingi bino mingi, maman Jackie Decolor, balobi na kati Allemagne, mère wana. Ah mère la Chine hein. La Chine na bino. Maman Jackie Decolor. Maman Jackie Decolor. Oh. Na Allemagne, ba maman Allemagne balinga Karine. Eh oui, Karine Pekuna, ah, bah, na TikTok. Merci beaucoup. Tokutani, à la prochaine. Maman Lili Tété, moi t'appelle la Rwandaise. Ah, Ah, Oh, Lili Tété. Ah, plutôt Castel au Mila. Oh, moi Castel, c'est le bien. Maman Lili Tété, libanga makasi obwaki makasi we. Banda to bandaki. Ya pembe, muzu pese bimbi peza. Émission de Docteur Mbala. Lili Tété. Lili Tété. Lili Tété. Lili Tété. Lili Tété. Ah, bah, bye bye.